totikala na même dossier bimela mela ya ba chauffeur moko asali tono tozali na avenue Kasavubu na niveau ya bongolo na avenue Busumelo na ba 0h ko kamwa. Voiture bomoni baluki awa ezali na excès de vitesse oyo chauffeur azaki kokumba yango azalaki komela masanga makasi na cigarette ndenge batemwa na tongo ba communiquaki malamu na miko ya CNL boye awa na Prince Kasavubu entre Bongolo na avenue Busumelo. Tala, tu yebi que la plupart y a ba chauffeur ou ba salaka taxi, bazala ki na bango ba mécanicien, ba receveur, ba yekola moutou kala ba garage. Kasi oye selemi awa na vini Kasavubu entre Bongolo na Kasavubu na butu alelo et sengeli est servi de leçon na ba chauffeur mususu. Soki ozali na volant comme la kamakaya te pe comme la kamasanga ya makasi te surtout lokolo ozali comme ma bomo ya batu na yomoko ekei.